Bonjour, Women International Ministry. Je vais parler avec mes membres, les membres de cet ministère, Women International Ministry. J'espère que tout le monde va bien. Nous allons parler sur la femme dans la Bible qui a perdu des sangs. Femme de perte des sangs dans la Bible, nous allons parler sur elle dans cet message. C'est une des versets que j'aime beaucoup, surtout quand on fait des partages des femmes ou les messages des mamans dans la communauté qui est très important. C'est juste pour encourager les femmes. Elles sont aussi courageuses dans le sens que tout le temps na lingala soki aza na besoin asilisa problème na ye eza na basi mpe oyo basalaka ba effort meme na bana basalaka ba effort ya ndenge na ndenge ma eloko oyo na tire mpo tosala nini tosala partage place oyo ezokangama na ngo eza place tobebisaka na kati wana mingi bomona mingi peut-être mwasi oza mwasi ya libala okoki kobebisa na sens ke osali so na besoin osala eloko mosusu te soit omoni kaka ofana na ndako okipaka mobali na yo na bana okoki kobebisa wana mpo makambo mosusu ya important mpe ezali ke kofanda kaka na ndako koprendre soin ya mobali na yo kaka na bana na kati wana mpona note na ngai eza mingi bomona place nzambe alobaka bomona mpe diable azalaka na yaka kobebisa na sense ke meme na kati ya libala mpo eza divine nzambe motakela libala me bomona mpe na kati wana diable aka kobebisa na ndenge ebele na kasi tozocomprendre te ntango tokangamaka kaka na libala topesaka libala importance koleka eloko oyo toyeba nzambe alingi nini oyo eza important na vie na yo ke koprendre soin mobali na yo na bana na kati ya ndako soit importance oyo bato bapesaka libala ke koyeba volonté ya nzambe na vie na tokokota mbango baoyo bayebi verset oyo. Je vais lire au nom de Dieu. J'ai ma Bible en anglais. Now a woman having a flow of blood for 12 years, who had spent all her livelihood on physician and could not be healed by any. Tout ce qui est 43, à perdre ma soeur Makila, 12 ans, pendant 12 ans. Abibisa bambongo ebelaki ndako akoma koluka badocteur ya ndenge na ndenge mpo abika me azwaki mpe kaka nini guérison te ti akotana na Jésus po 12 ans wana mingi tomonaka peut-être bato azonéglige santé na ye mpona moto ntango deja azoperdre makila chance eza okufa na ye po place moto makila ezobima ebele risque eza nango kokufa na kati wana mpo balobaka place makila ezali eza place vie ezali place mort ezali me na ka mwasi oyo chance ezalaki akufa mpo babible elobiki aperdre makila ne 12 ans na kati wana bomona boye badocteur nyonso to banda okutana na bango ezalaki ofele te soit ifa futa mpo kokutana na docteur oyo kaka docteur opesa osote melakisi oyo ntango mosusu yosimba te melakisi oyo ntango mosusu kosimba te peut-être osenga peut-être oluka okende mpa docteur mosusu apesa mosusu bakisi mosusu ekosimba te pendant 12 ans neti babi na bible oyo asalaki yango abikaki na ye te mokolo akutana na Jésus oyo bible elobi ke Jésus asantaki mpo Jésus na kati wana azalaki deja mosala nzambe oyo ezalaka azalaki deja préparé omona mosala nzambe ntango azosala mosala na ye ayebi deja ke ifa asambela po azala na nini azala bien préparé azala na bapriere ezalaki mokolo ye abikaki alobiki ntango asimbaki ye ayebaki po te ke asimbaki Jésus eza alobaki deja ke moto moko asimbi ngai na sentir moto moko asimbi ngai na kati wana oyo eza très important mpona koencourage basi ke eza na bato oyo bazalaka na susi mpo moto moko ntango alinga akufa mpo akoki kobisela makila ebima akufa me ayebaki deja ke azoluka solution na sante na ye me na kati wana soki nalobi nabakisa nini commentaire na nga oyo bible elobi ke sans la foi nous pouvons pas plaire à Dieu
nzambe afutaka biso selon baeffort oyo amonaka tosalaka na kati wana nzambe moto atikalaki jamais koyeba peut-être mpasi nini abandaki kokende kotambola kokende koluka basolution epa badocteur ebelebele na bambongo mais ntango nzambe apermetaki abika eza kaka teke mpona bambongo abebisaki mais nzambe atikaka effort ya moto kaka bongo kaka te to asokango kaka te ala légère kaka bongo yango nzambe abikisaki bomona ezala bato mingi ntango basalaka peut-être badepense oyo eza na intention mabe oyo mingi lelo tozomona boye ndenge nini na baeffort nyonso nasali lelo nayokuta peut-être na déception na kati wana nzambe atalaka intention ya moto azosalela likambo soki intention eza ya mabe oyeba na suku omona peut-être moto azokuta na déception peut-être nanda ofutela mwana na peut-être baklasse mpo lelo un jour bato bayebaki ngam natangisa ye oto bato bayebake nga moto nabongisa ye nzambe azongisaka récompense selon nzambe mpo biso bato tosala na biso bato tosala makambo selon calcul na biso mpona eloko wana eza bien mais moto azongisaka réponse eza nzambe na kati wana mpo bible eloba montagne nini tabebisa babikaka pendant 12 ans aluki badocteur ya ndenge na ndenge na kati wana balobi monta te mposo lobi toloba montant kokuta na badocteur eza nango kaka mpasi ntango bapesa ordonnance oyebi ezala motu mpasi mais soki azalaki na susi te alingo osala baeffort wana te mosusu ezalaka soki nakufa na kaka bongo misusu peut-être natikala nga kaka elekala ngo bongo kaka mais asalaki baeffort wana pendant 12 ans oyo mingi bato basalaka te deja nayebi ke nasala partage na message oyo bato mosusu bakipa na bango te ntango mosusu basukaka peut-être na paracetamol kaka nabika na nga ti nasala nga kuna te mais eza na bato mosusu omona juste kaka azwa avion peut-être akende afrique du sud mpona traitement mosusu akozwa peut-être avion akende ntango mosusu na basingapore akende koluka abika na traitement na ye bato baza basalaka baeffort mais na kati wana soki ozosala effort na intention ya bien nzambe afutaka mpo ntango deja nzambe areconnaitre ke foi na yo ebikisi yo ezalaka relation oyo eza divine eza ngo miracle te ke peut-être jésus ye moko alingaki esalama wana ekomi likambo sikoyo nzambe ayebi ke mwana mwasi oyo efa abika si je me trompe pas na kati wana donc c'est ça mpona kosola bamama ntango toza kobebisa meme mi na bamariage na biso toza koabandone na biso mpo eloko moko te eza nango facile tozokama na mabala toyebi ke eza bien bamono peut-être oza mwasa libala bato peut-être bamona kozala na ndako oza na mobali oza na bana ezosala nango bien mais fe koyeba la volonté de dieu na kati wana eloko moto eza très important mpo bomona ye mosusu toza kose trompe place ya kotia mibali na biso na place ya kotia nzambe toza kose trompe place nini tokoki kotia biso moko basi na vie na biso ke totia peut-être libala liboso na kati wana oyo mingi toza koeshue na biso na société omona société eza nango lisusu eza nango solide te bato ebele baza na bango bafemme sele bato ebele baza na bango badivorce mibali na balabala bazoluka peut-être basi ya kobala eza nango vraiment teke oyo bato bazolinga mpo mingi botala na kati wana boye si je peux trouver les mots pour ça bato baza koabandone na bango facilement na kati wana mpo na kati ya libala mingi bato bazosuka kaka afuteli mwasi peut-être atikalonga kishasa ya poto mais c'est plus que ça mpo place libala ezali eza famille place bato bazalaka na répondaka yango toujours na répétaka yango toujours ozosenga basacrifice na kati wana ozosenga makambo ebele ozosenga baéducation ya bana oyo eza très important mpo nga nayebi meme na poto bato bafutelaka bana baklasse na mbongo na bango moko ya mosala faut toujours kosala baeffort kosala badifférence wana mpo oyeba te nzambe nini nafutaka kandi tomonaki mwasi oyo azodepense mbongo na ye mokolo abikaki
ezalaki nango docteur moto abikisaki ye te na kati wana mpo mingi tozosukaka mpo ezobima mpe lokola insulte na poto bato je nyonso to bayebi ke bavivre na mbongo ya gouvernement bayebi ke bana bafutaka bango ekomi lokola mwa insulte moko mais bokomona différence ezali ntango na mboka ozofanda bayebi ke osaka ofutaka ndako ke bayebaka chaque fois ke ozwaka mbongo ya gouvernement différence eza ntango ozokende na banke bozobimisa mpe mbongo bofuti ndako ozokende mpe bozofuta baklasse ya bana différence ezalaka nango kaka na kati meme na société bozofana na bato bakopesa mpe valeur na kati wana ce qui est très important mpo mingi soki otali bato bazocontredire mingi babiloko ya boye fo osala kaka na afrique na poto kokosala babiloko ya bango te na baniveau wana mais ntango ozolinga ozala na bonne réputation il faut barespecte partout ezala te kaka ke na poto ozovivre normal ozonga afrique nde okevivre mpenza wi lokola moto ya solosolo na Kinshasa oyo eza nango bien te fo réputation na yo ezala partout ozali ozotambola boye bazorespecte partout na kati wana oyo eza nango très encourageant na kati mpo mingi ntango bato bazosala bamakambo mosusu na intention ya mabe moto akotikala jamais koyeba nzambe moto akotika koyeba mingi kezala kaka ozokamwa nga badepense nga nasalaka me ndenge ye lelo akoleka ngai na kati wana mpo bakestion na ntango bato batunaka wana soki oza sage te boye okoki komona mpe ntango mosusu nzambe asala injustice mais nzambe asala na injustice te na kati wana c'est toujours avoir eloko nini ezalaka important na vie mpo mingi ntango biso tozala bamama toza mingi distrait totia bana biso na bamabala mpo tokoli deja na culture oyebi ke mwasi ntango deja azosisa baklasse na ye mbala moko abala mais fo koyeba c'est quoi oyo eza important na vie ya moto ke kaka libala mpo mingi bato bazoeshue na bamabala baza na bango koyeba te c'est quoi libala na kati wana mpo mingi omonaka babolela kaka libala po ntango mosusu bofanda libala boye eye kokomaki mobali peut-être azwa deuxième femme o problème eza te supporte kaka babi libala eza mpona kosupporte mais soki bocomprendre libala eza pasi kokutana baproblème wana na kati yo peut-être mobali ntango azoyela o deuxième femme boye ondima ngo na kati donc c'est ça comme message na biso place bato bazokangama nango eza mpe place tobebisaka na kati wana donc c'est ça message na nini mpona ministère oyo